lisusu esengo toujours epai na biso ya komona lisusu bino ebele et vraiment na ba question boza kotunaka na ba remarque nyonso boza kopesaka biso na ba condition ya ba émission na biso vraiment nzambe apambola bino. Alors lelo lisusu tozali ko continuer na maloba toza ko partager mikolo nyonso to oyo ndenge biso nyonso toyebi émission na biso notice ya moto ezali bibilia esunga biso toyeba lolenge kani tosengeli kozalela lolenge kani tosengeli kosalela makambo. Alors na émission tiko leka nakanisi toyebaki na ko partager maloba na nzambe. Et na émission wana molingami moko pasteur Alpha ya Lingomba communauté des élus de Dieu en Koinonia au Congo na mwelo 19. Vraiment nzamba pambolo molingami mbote na yo mutuna na yo esali que nako kempe ko changer sujet na lingaki ko traiter pour nako kempe ko zongela sujet to taki kolobakuna, mais cette fois-ci tous un peu ko expliquer makamususu. Alors lelo nazali un peu ko parler l'intelligence, les yeux du cœur. Nazempe na bosenga balingami to me kempe ko comprendre likambo oyo ya intelligence misu ya mutema. Parce que naebaki na kolobaka mato ina biso e yoka kamaloba na nzambe, mais tant mato ezoyoka maloba na nzambe mutema na biso ezali koyoka mongongo na nzambe. Mais natina na koyoka mongongo na nzambe nalobaki ete mongongo na nzambe tomonaka yango. Mais maloba na nzambe toyokaka yango. Mongongo na nzambe tomonaka yango na mitema na biso. Alors yamboto mekempe ko parler na oyo Italie misu ya mutema o ezali intelligence tome kempe ko zongela makamtoloba kempe mwa kala na tina na moto na me kempe ko expliquer lisusu corps âme esprit. Cette fois-ci na mwa ba détail oyo na pesa ki la fois passée. Alors texte na biso ya 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 23 ezali koloba que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même et que tout votre être, l'esprit, l'âme, les corps, soient conservés irrépréhensibles ou irréprochables lors de l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ. Alors, na texte oyo, mobimba mutu, eza corps, âme, esprit. Alors, corps, eza parti yabiso, oyo, ezali kosunga biso to prendre conscience na mokili. C'est à travers corps na biso nde toza koyebete toza na mokili. Et corps ezali enveloppe ya libanda ya âme na biso. Et toyebi ndenge nini corps ezali na biteni nango toyebi et corps toyebi ndenge nini e communicaka ndenge nini e comprenaka pe. Na 5 sens na yango corps ekoki ko communiquer, na 5 sens na yango corps ekoki pe ko comprendre to kozwa boyebi. Alors na o etali âme eza parti yanzo ya nabiso, hein, parti nabiso o eza kosunga biso to prendre conscience na biso moko. Corps ezo prendre biso conscience na monde, âme eza ko faire comprendre conscience na biso moko. Et nakati ya âme desika bonga les moi ezalaka. Et âme eza na possibilité ya ko communiquer na esprit, eza pe na possibilité ya ko communiquer na corps. Alors, soki corps aza na besoin ya ko influencer esprit, c'est à travers âme nde akolekela. De même, soki esprit aza na besoin ya ko influencer corps, c'est à travers âme. Donc âme eza katikati ya corps na esprit. Alors âme eza pe eloko oyo ezali ko sunga yo nangai tokuka ko comprendre makambo nakanisi tokokota na détail na yango.
eza vraiment très important balingami na tina na âme toyeba penza yango malamu parce que nyonso po nzambe asala kati na biso elekela kaka wana po mukili monde ya ténèbres esala kati na biso elekela kaka wana. Donc tosengeli vraiment ko comprendre o etali am na biso penza malamu mingi koleka. Alors balingami am eza na biteni na yango. Am ezali na intelligence, am eza na volonté, am eza na sentiment. Intelligence eza instrument oyo ezali ko permettre na makanisi na biso ekokako mimonisa. C'est ça. Alors, à travers makanisi na biso, toko comprendre que non, mutu oyo aza très intelligent ou aza moins intelligent. Parce que capacité intellectuelle na biso et se manifestaka na niveau ya intelligence. Et bah effet, il y a intelligence, il y a sagesse, connaissance et raisonnement. Alors, soki mutu ndenge ba France ki faransa eza koloba soki mutu azangi intelligence balingami baza komona e idiot. Alors, eteni ya volonté. Volonté eza instrument ya décision. Yango eza komoni sa capacité na biso na choix. Po nakoka kondima likambu, to nakoka koboya likambu. C'est pourquoi dans le baki am esengeli vraiment to comprendre ango penza malam penza mingi koleka. Alors, mutu soki a zangi volonté a commis robot. Et balingami to sengeli koyeba ke nzambe akela biso na volonté souveraine. Ça veut dire naza na droit ya koloba oui na nzambe, naza pe na droit ya koloba non na nzambe. Eten ya misa tu ndenge na lobaki intelligence, volonté, ya misa tu sentiment. Sentiment est instrument ya ba préférence na biso. Et puis na niveau ya sentiment nde pa ekani ba antipathie na biso ezapeko se manifester. Ça veut dire sans que na raisonner, sans que na kanisa na koki ko telemela likambo mbala moko. C'est ça. Donc wana ezali na niveau ya sentiment. Et ba sentiment eza kosunga biso to monisa bolingo to koina. Mawa to esengo. Donc eza likambo moko oyo eza na kati ya ba sentiment. Et soki mutu aza na ba sentiment lisusu te, alors ye a commis insensible. Ça veut dire aoki vraiment koyoke la batumawate. Donc balingami to sengeli koyeba ke ndenge na otai koloba na bino am eza na makoki ya ko communiquer bonzambe na nzoto, eza pe na makoki ya ko communiquer mokili na esprit na biso. Yango wana to sengeli vraiment kozala vigilant na am na biso na makambo oyo toza kondima na makambo oyo toza koboya. C'est pourquoi na yebisaka toujours na batu tango zali koboya boya na tina, tango zali kondima ndima na tina. Nkolo Yesu aza koloba na biso soki oui na biso ezala oui, soki non na biso ezala non. Ça veut dire tant nazali kondima likambo na sengeli koloba ke lobi pe ezala kaka bongo, lobi kuna ezala pe kaka ndengwana. Donc eloko na ko sukisa na niveau ya am na biso lisusu awa ezali ete am na biso eza ko se nourrir na connaissance na boyebi. Yango wana moto oyo aza moins informé, aza na connaissance ya makambo penza mingi te, raisonnement na ye eza penza mbulu. C'est ça. Alors toko leka na esprit. Esprit eza parti na biso o eza kosunga biso to prendre conscience ya nzambe. Corps conscience ya mokili, âme conscience na biso, esprit conscience ya nzambe. Mutu nyonso ata aza koboya ke nzambe azalaka te, mais ndenge esprit eza kati na ye na bangonga moko ayebaka ke non,
nzambe azali. Alors niveau ya esprit eza kotia biso na communion na nzambe. Ça veut dire na niveau esprit nde tokoki ko prier, na niveau esprit nde tokoki ko adorer nzambe. Malheureusement mingi na biso ba prière mingi ya mikolo oyo eza penza ba prière moko oyo ezosalama na niveau ya esprit te. Alors mikolo ezali koya na komeka kolobela likambo oyo ya prière. Bref, prière ya niveau ya esprit eza prière oyo eza kozwa ba sujet ya prière par révélation. Ça veut dire ngai nalingi ko prier parce que naza na problème. Problème wana esengeli nzambe nde asosolisa ngango. Soki de moi-même nde naza ko miyebela problème, nde nazali ko comprendre problème sans que nzamba asosolisa ngango, prière na kosala eza nango ya esprit te. Eza ngo prière ya bomoto. Nakanisi tokomeka mpe ko parler sur la prière na ba émission na biso oyo ezali koya. Alors nzambe ayebaka kovanda kati na molimo na biso. Nzambe molimo mosantu ayebaka kovanda kati na molimo na biso. Bonga evandaka kati na âme na biso, les moi et ba sens na biso eza kovanda kati ya corps na biso. Na niveau ya esprit nde dimension spirituelle ezalaka touché, ezala dimension divine ou dimension démoniaque, nyonso ezalaka touché na esprit. Alors esprit eza composé na conscience, na intuition et puis na communion. Conscience eza organe ou ezali ko organe ya esprit ou ezali ko permettre mutu à discerner. Ça veut dire tango zali ko sala likambo moko ya bien te, automatiquement moi mongongo wana eza koloba na yo ça ne va pas. Sans que o raisonner, sans que oyoka, sans que omona. Donc conscience ezali ko discerner likambo. Et discernement ya conscience ezo salama sans bas sentiment, sans ba émotion na biso, to makanisi na biso. C'est un peu ça. Donc na domaine ya esprit, corps, âme et simbaka kutu ata mukete. Organe ya mibale eza intuition. Intuition eza organe esprit oyo esungaka esprit ezala sensible na likambo. Ça veut dire esprit na biso tango ezali ko sentir quelque chose, bomoto na biso, âme na biso ezata na eloko moko te. Corps na biso ezata na eloko moko te. Ça veut dire sensibilité ya esprit et utaka ni na corps ni na âme. Influence ya corps, âme et koptaka kunate. C'est comme ça. Alors, eloko nini nsusu sengeli ko comprendre na intuition. Intuition yango pe esungaka biso pona kozwa boyebi ya bonzambe. Boyebi ya bonzambe tozwa kango intuitivement. Ça veut dire intelligence ekosunga biso te, corps na biso ekosunga biso pete, volonté na biso ekosunga biso pete, sentiment na biso ekosunga biso pete. Donc eza likambo oyo tosengeli ko yeba pe lokola balingami na tina na intuition. Alors toza ko yeba likambo intuitivement, mais tozali ko comprendre likambo par l'intelligence. Naza ko yeba likambo na esprit, mais nazali ko comprendre na intelligence. Nakanisi nako mekako expliquer biso au fur et à mesure tozali ko koba na sujet na biso. Nini sus tokoloba na tina na intuition. Alors ba révélation nyonso ya bonzambe na niveau ya intuition nde elekelaka. Ça veut dire c'est intuitivement nde nazali ko comprendre langage ya nzambe. Point ya misatu ezali communion. Tolobi na domaine ya esprit, eza na conscience, intuition et communion. Communion eza bepa ikani tozali ko adorer nzambe. C'est ça. Alors
molingami mingi na biso tant tozali ko adorer tant tozali ko kumisa mingi penza ezalaka esprit te ezalaka bomoto. Ça veut dire quoi? Adoration na molimo ezaka toujours par révélation. Ça veut dire eloko oyo ezako tindikanga nakoka ko adorer nzambe na sosoli yango na bomoto na ngate na nzoto na ngate na molimo na ngate na elimo na ngate mais na molimo nde nzambe asosolisi nga bonzambe na ye oyo etindi ngai nakoka ko adorer ye. Donc balingami tosengeli konani koyeba ete nzambe asosolisaka biso mokano na ye na nzela ya esprit na organe ya intuition. Et ça vraiment très important. Donc oyo nakokaki koloba natina na corps, âme, esprit ezali wana toleki na point na biso ya mibale tomeke mpe ko comprendre intelligence ezali misu ya mutema. Bible ezali koloba nini na Marc chapitre 7 verset 18. Bible lobi, il leur dit, vous aussi êtes-vous donc sans intelligence? Ne comprenez-vous pas? Marc 8, 17. Elobinin. Êtes-vous encore sans intelligence et ne comprenez-vous pas? Luc 24, 25. Elobinin. Alors Jésus leur dit, ô homme sans intelligence et dont le cœur est lent à croire tout ce qu'ont dit les prophètes. Alors, tango nkolo azali koloba batu bazangi intelligence. Aza komonisa que manque d'intelligence, c'est ne pas comprendre la parole de la manière dont Dieu t'a parlé. Donc, mutu oyo a comprendre liloba ya nzambe, ndenge nzambe aza koloba na yete, Biblia ezali koloba mutu wana azangi intelligence. Biblia ezali koloba na mutu wana mutema na ye eza lent à croire. Donc, kozanga intelligence eza kozanga ko comprendre elobeli ya bonzambe. Et diable azoye bape likambo wana que intelligence est très important pour na mutu abongola mutema. Intelligence est très important pour na mutu comprendre bonzambe. 2 Corinthiens chapitre 4 verset 3 à 4 elobi na biso nini. Si notre évangile est voilé, si notre évangile est encore voilé, il est voilé pour ceux qui périssent, pour les incrédules, dont les dieux de ces siècles a aveuglé l'intelligence, afin qu'ils ne visent pas briller les splendeurs de l'évangile de la gloire de Christ. Balingami nalobaki na bino que toyoka kamaloba na nzambe na matoyi, mais mungongo na nzambe tomona kango na misu na mutema. Donc, tangu parole ezali kozala prêcher, ndenge nazali koteya yo awa. Tango za koyoka yango na mutema na yo eza na makambo oyo zomona. Et diable asalaka que tango yo oza koyoka maloba na nzambe, soki mutema na yo elingi komona, diable soki aveuglé déjà yango makambo nyonso na kobanda koloba awa kobanda ka critiquer o azaboye o azaboye o azaboye okotikala komona eloko ya malonga te parce que intelligence na yo eza déjà aveuglé na satana. Ezosala ke mato eza koyoka liloba na nzambe me mutema na yo eza komona mongongo na nzambe te. Parce que awa Bible lobi pona nini satana azali ko aveugle intelligence, c'est parce que parole engengaka kongenga ya parole wana ekoka ko fongola misu ya mutute. Tolobaki na sujet na biso, l'intelligence c'est les yeux du cœur. Ça veut dire ce qui diable a aveuglé l'intelligence, donc misu ya mutema pe izipami. Or biso protoko ka kozwa boyebi ya nzambe, il faut misu ya mutema emona. Alors to tanga texte mosusu boyebi eza koya na misu ya mutema kofungwama.
Ephésiens chapitre 1, verset 17 à 18. Totanga gisu verset tozongelango lesusu. Na bimse sou déjà to solbelaki. Et le biboui, que le Dieu de notre Seigneur Jésus-Christ, le Père de gloire, vous donne un esprit de sagesse et de révélation dans sa connaissance. Esprit à sagesse, ça veut dire esprit nayo et sengeli et zala disposer na ko comprendre bon zambé. Esprit nayo et sengeli ko zala disposer à ko comprendre révélation ya bon zambé. Tu vois? Alors, yango Bible les allez continue l'obit et qu'il illumine les yeux de votre cœur pour que vous sachiez. Donc, le savoir de Dieu vient lorsque le cœur voit la voix de Dieu. C'est comme ça. Ce qui mutema na yo et moni mongongo na nzambe te molingami okozwa boyebite wana nkula koloba na yo oza sans intelligence. Alors, verset Moussousou, Isaac Lobanine, les yeux de votre cœur étant éclairés pour que vous sachiez. Donc, boye bianzambe Isaac Oya, soki moli monangai engengi same. Soki te, na comprendre de l'autre côté. Verset Moussousou Lobi, qu'il éclaire les yeux de votre esprit, afin que vous connaissiez. Connaissance ya bonzambe esengeli misu ya mutema ababengi misu ya esprit. Tu vois? Et kokako fungwama. Alors, molingami soki mutema nanga engengisa mi na parole te na ko comprendre langage ya nzambe te. Molingami, c'est l'esprit de l'homme qui connaît l'homme. 1 Corinthiens chapitre 2 verset 11. Et le binini. Qui peut savoir ce qui se passe dans l'homme, ce qu'il passe, ce qu'il pense à son fort intérieur? Personne, si ce n'est l'esprit de cet homme. Alors, balingami pona nini balobi ke non molimo na yonde yebio. C'est parce que à travers molimo na yo nde nzambe azako sosolisa yo boyebi na ye o itali yo. Yango wana molingami eza na bato oyo baza komimona tina te parce que bayokaki bato koloba na bango baza tina te. Eza na bato oyo bazomimona malonga te parce que bamonaki bato koloba na bango bongo. Eza na bato oyo baza komimona tina te parce que bameki oyo esimbi te, bameki oyo esimbi te, bameki oyo esimbi te. Conclusion nyonso kosimbaka te. Donc connaissance na yo ya bomoto na yo eza kouta na basens na yo na raisonnement na yo. En d'autres termes, corps ndem tezopesa information, âme ndem tezopesa information. Or Bible eza très clair. Eza koloba na biso ete boyebi na biso eza kouta na nzambe. Nakanisi mate eutaki koleka kuna na lobaki na biso que mutu oya yebi biso eza nzambe. Nzambe nde mutu ayebi biso. Bibili ezali koloba na Jérémie chapitre 1 verset 4 verset 5 uta libumu ya mama nzamba ayeba deja biso. Nanu tozui forme te ayeba deja biso. Donc nga na miyebi te na okika kotatone. Yo po yebinga petero ke kotatone. Même papa na mama ba yebinga te. Bande konanga ba yebinga te. Pona nini ba yebinga te? Parce que nzambe kaka nde mutu ayebinga. Nasina lobela bino isuli kambo molingami. Soki nzamba yebi likambo, mutu mususu oki ko yeba likambo wana te. Po ayeba yango, il faut kaka nzambe ye moko asosolisa yango. Tu vois? Alors, ndenge Bible ezali koloba mutu oyo akoki koyeba mutu ezakaka esprit o ezakati na ye, c'est parce que nanzela ye esprit nde nzambe azali ko solola na biso. Alors, Biblia eza koloba na biso nini balingami? Romains chapitre 8 verset 16. Elobi, c'est encore l'Esprit Saint qui atteste à notre esprit. Oui, tu es un enfant de Dieu.
molingami boyebi ya nzambe eza koya na nzambe na niveau ya molimo na biso. Biblia lobi mutu aza koateste ke ya solo yo bongwama, ke ya solo yo ze nzambe. Eza pasteur te, eza mukambi ya lingomba te, eza sango te, eza mamelo te, molimo na nzambe. Nde eza koloba yango na âme na yo te, eza koloba yango na corps na yo te, na âme na yo te, ça veut dire raisonnement na yo et oki ko comprendre quelque chose. Na nzoto na yo, ça veut dire ba sens na yo et oki ko comprendre quelque chose. Mais Biblia lobi na esprit. Na esprit. Na niveau ya intuition. Alors esprit ne mutu et kozua boyebi wana intuitivement. Et une fois esprit nanga et comprendre likambu et ko communiquer na âme nangai par l'intelligence. Et ce qui intelligence nanga eza éclairé et mis sur motema nanga eza ko fungwama, alors na komona lumière wana na kozwa boyebi wana ya bonzambe balingami. Yango wana soki ozui boyebi ya bonzambe, o comprendre boyebi ya bonzambe, Biblia ezali koloba na biso to conformer bomu na biso na boyebi wana. Romains chapitre 12 verset nango 2. Ne vous coulez pas simplement dans les moules de tous les mondes. Ne conformez pas votre vie aux principes qui régissent les siècles présents. Ne copiez pas les modes et les habitudes du jour. Mais laissez-vous plutôt entièrement transformer par les renouvellements de votre intelligence. Donnez à vos pensées cette nouvelle orientation afin de pouvoir discerner ce que Dieu veut de vous. Ainsi, vous serez capable de reconnaître ce qui est bon pour Dieu. Molingami, un bon nombre ya batu oyo bazali kosambela nzambe basi bandimeli nkolo Yesu na bomoi na bango lokola mokonzi pe mobikisi. Bomoi na bango eza penza ko changer ti. Pona nini baza komitungisa te na ko conformer bomoi na bango na boyebi ya sika oyo bakomi. Ndeko nanga, Bible lobi, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées et voici toutes les choses sont devenues nouvelles. 2 Corinthiens 5, 17. Donc, molingami, ce qui est comme kat na bonzambe, yebito comme kila mwasika, makambo ya kala na yo lisusu te. Tu vois? Donc, Bible lobi, to se conformer na ndenge boyebi ya sika. Oyo tozui. Parce que ce qui na zui boyebi ya sika, Bible lobi, intelligence nangeza renouvelée. Ça veut dire, na komi ko comprendre likambo oyo ndenge nzamba zo comprendre yango. Na komi ko yeba likambo oyo po ndenge nzamba za ko yeba yango. Parce que a révélé nga yango. Et c'est pourquoi Bible lobi, ndenge ozui boyebi ya nzambe, ndenge comprendre ndenge nzamba za komona na likambo wana, yo conforme toi. Vie na yo mais c'est conformer na lolenge wana. Balingami, ndeko na biso Pierre, nkolo tangu azali kouta kozongisa bato oyo ateyaki azongisi bango, balingami boye bakeno boato ezaki sute kolo ayi likolo ya mai. Tant Pierre bato nyonso bazo banga Pierre nkolo bizanga Pierre bisoki ezali yo yebananga na ya nkolo baki yaka. Pierre ndenge azwaki révélation na comprendre ayebi ke non mobimba nange kotambola likolo ya mai et salamelaki ye. Donc balingami oyo tolingaki ko comprendre lelo eza wana mais nazali ko continuer na ko expliquer biso na jeudi o ezali koya dimanche rediffusion ya matin oyo di jeudi ezali koya toko compléter matin oyo. Vraiment, Nzamba Pambola Bino. Merci.